Na kasi koyebisa nga le rôle ya l'État mpo ameka koréglementer na secteur wana, alutter contre baproduit bango batiaka na marché, parce que bamusicien bazalaka produit na privé, c'est-à-dire il y a des producteurs, et producteurs wana ezalaka l'État te. L'État asubventionnaka baévénement oyo ezali, oyo akofinance baévénement oyo ezali ya standard international, où les drapeaux ya Congo ekozala likolo. Soki bosali badémarche correctement, ministère accompagnement mpo nayebi biso déjà un bamusicien ebele bakendaka wana na bapasseport de service. Donc l'État accompagne déjà le fait ya kozwa passeport de service. Vous avez une autorisation auprès ya baautorité établie, l'État. Ouais. Là, tu as raison. Donc il ne faut pas, moi j'ai travaillé na finance, j'ai travaillé comme secrétaire administratif, j'étais agent de l'État. Vous mélangez des choses, mes chers amis. Ces gens-là ne vous disent pas la vérité. Pour que l'État a subventionné, il faut introduire d'abord le dossier, la demande na délai. Congo eza poubelle te. Il y a un délai. Ce n'est pas qu'aujourd'hui, kaka là, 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 tu veux partir, tu demandes à l'État Congo. Moi, je connais le processus, oyo babengaka chaîne de dépenses. Il y a un délai d'abord. L'État, c'est un bon gestionnaire. Na côté wana. Ndenge mbongo, ndenge procédure ya mbongo efonctionnaka. Yango le boye wa bamiyibi, bamiyibi nga nasekaka. Bayibi, bayibi bazalaka. So bayibi, bayibi bango nyonso groupe na molai na chaîne de dépenses. Bango nyonso baa bamafia. Mais je vous dis sincèrement, l'État les accompagne lorsqu'elle leur donne le passeport de service. Vous savez, là, avec les passeports de service, avec l'autorisation de l'État de sortie, vous avez accès au visa. Point et barre. Aya kata. Parce que c'est une association subventionnée par l'État. Maintenant, lorsque vous avez ba Kofi, ya lokolo ba Shabani Nonda, ba joueur nyonso babetaka na Paris wana, l'État comme subventionne bango. Quand est-ce que l'État apesaka bango mbongo, afinançaka bango? Afinançaka bango soki bazokende événement oyo oyo ekolakisa, ekomatisa drapeau na biso, ekolakisa drapeau na biso mokili mobimba na standard, événement moko international. C'est comme bavita, baimana, ils sont, ezali baassociation moko non gouvernementale, l'État subventionnaka bango. Maintenant, soki l'État a décidé, ministère wana a changé, bino olingi changement, ministère alingi a changé na ye, alobi: bon, je vais commencer à accompagner baévénement oyo eza en international, je commence na Fally. Mabe eza wapi? Parce que nous voulons des changements. Le ministre asika ebele aye, alobi: bon, je vais commencer par Fally. Biso toloba te comment il a réparti badépense oyo aye na babenga yango nini, demande akosalaki na au niveau ya ministère ya budget na finance, répartition na ye wana. On n'est pas là, toza kuna te, mais tozotikala na forme. Soki alingaki kofinancer, mabe eza wapi? Nazolinga nayeba mabe eza wapi. Papa Frank, papa Jean-Pierre aza. Jean-Pierre, mabe eza wapi? Motion na eza, nasalaki un peu commentaire na nga trop réservé. Nga na travailla na Sony, na travailla na Sinclair Entertainment, na travailla na sept compagnie ya production awa na Canada. E bamaison wana eza bagrande maison ya baproduction. Nateka baCD Jackson, baCD ya Whitney Houston, whatever. Mais une chose qui est évidente eza boye: organisation ya tout ce que organe ya gouvernement, na ministère ya culture, baorganizaka bafestival, baorganizaka oyo babengaka baoccasion moko oyo ezali favorable mpona e promouvoir la culture. Et yango wana eplace gouvernement a s'attachaka beaucoup plus que baartiste. Il faut bas'affilier na organisation wana afin que bazala piqué. Alors tomona yango. Socoda, monsieur, baza na Soneca, Socoda, ils sont subventionnés. Wana sisa na idée na papa, ocomprendre nga facilement. Parce que otikelaka baFally awa, nazotuna mabe eza wapi? Soki gouvernement financier Fally 1 million, nazolinga nayeba mabe. Mon cher ami, gouvernement a financé Fally 1 million de dollars. Ok, pas de problème. Bongo, pourquoi pas le même gouvernement est financé moto lokola Fabregas paie aussi pas de même valeur? Fabregas ake jouer événement moko international wapi oyo akopesa standard, drapeau standard ya pays wapi? Bango nyonso bajouaka na Europe, eza international. Écoutez, non. Angola, eza international. Ya, non, monsieur, voilà, là, oza blague na matiaki yo nga na ye a mpona batendance te. Moi, je cherche des gens oyo barépondre nga na question na nga. Pas la tendance, hein. Je ne suis pas de lecteur de peau de qui que ce soit. D'ailleurs, nakendaka baconcert. Non, mais quand tu dis Fabregas, écoutez, Fabregas laka avoyageaka na passeport. Éthique moko mpona comprendre que et tous ils font que la culture. Voilà. Mais moi, je ne vous comprends pas. Est-ce que Fabregas basala démarche na l'État, l'État boko subventionner bango? Vous savez, actuellement, le Congo, dans le contexte à Congo, toujours dans le contexte actuellement. Franck, s'il te plaît, opposez question moko bien. Tika ya Assis, papa Jean-Pierre Assis, bakangi micro. Bofongole micro, papa Jean-Pierre Assis. Oba ya mama. Non. Tozoka. Papa Franck a posé question, répondre à la question posée. Donc azoloba so koyoka ye quand même mpona tozala na stock ya maloba te. Loba, nazwa nde parce que mosala nazwa bato 3 minutes, 3 minutes. Ah ok, ba 3 minutes, ndeko mosusu akoti na se, tika ye mondeko. Bon, ok, namoni question eza un peu mokuwa. Nga nako répondre. Maman, à vous la parole. Bonjour, Papa Kasongo, bonjour, Bonjour, Monsieur Franck. Nga nalingi naloba boye. Na contexte déjà, un, je pense que c'est faussé parce que Fally, c'est comme s'il fait son travail. Hein? Il fait son travail. Soki moto azo yo ozokende mosala, namoni te place oyo l'État canadien akoya kopesa yo mbongo. Fally asalaka mosala na ye ya musique, donc il a ses producteurs, azali na bato na ye oyo bakoya kotia ye maboko en tant que businessman. Donc déjà un, na contexte ya mboka wana, nayebi te soki botali mbula oyo ebeti, bato oyo bavandaki libanda na bana bacholi et tout ça depuis des mois. Donc na contexte ya mboka na biso, on n'a pas besoin de dépenser autant d'argent. Déjà toza kolela mikolo nyonso awa, tozolela mikolo nyonso makambo ya badétournement, tozolela makambo ya comment est-ce que nani, comment on appelle ça, comment est-ce que gouvernement oyo azokoka kotia makambo oyo ya koaider bato. Papa na ngai, Stade de France wana, Maître Gims abetaka kuna, jamais toyoka ke oui, Congo apesi ye mbongo, jamais toyoka ba Beyoncé ke Amérique apesi ye mbongo, parce que bato wana bazali kosala mosala na bango. Comment est-ce que biso bacongolais, bandeko na ngai, comment est-ce que biso bacongolais toperdre boule boye, toperdre mutu? Bandeko, Fally azokende kuna mpo na ekolo ya mboka te, parce que de toute façon soki 1 million wana ebimi, ba impôt ekobetama nde na France. Bafrançais mutu baza bagagnant. Nayebi te soki tozo se comprendre. Bafrançais nde baza bagagnant, parce que mbongo wana 1 million ekogénérer na Congo te impôt ya Congo, akozwa eloko te. Donc impôt ya Congo akodépenser nde na ndenge ya logique. Papa Frank, Fally azosala mosala na ye. Eloko moko, tokotambola mboka mobimba, tokotambola monde entier, soki toke pa banigérien, tokoyoka makambo bino bovandi awa bozoloba te, bozo encourager, parce que na minute oyo mboka na biso, contexte déjà toza na guerre, contexte mosusu ezali bato bazovivre na kati ya précarité, mbula ebandi awa, mbula oyo mosusu esi etikaki bato na défaut, bato baza kaka ndenge wana. Donc ezali mpenza audacieux, ezali audacieux. Et je pense que soki totali bien na modèle bakaboli bambongo wana, modèle barépartir mbongo wana, eza kointéresser congolais moko te. Bato bavandaka na Saint Denis wana, bato bavandaka na France, baza na besoin te ke oui, bafutela badiaspora nani transport. Et puis balobi VIP, bakolouer nde bakolouer baloge et tout ça mpo balia bacaviar kuna na kati, ezocoûter soki combien de 25 000 euros par personne. Papa Frank, c'est scandaleux, c'est scandaleux. Oui, c'est scandaleux. Fally, pardon, papa na ngai, nasilisala ngai na kokita, parce que de toute façon tose comprendre te, parce que bino boza bato ya basentiment. Tokolinga na biso miziki depuis tokola, biso nyonso tokola na miziki, tokola na miziki, papa na ngai. S'il vous plaît, maman, s'il vous plaît. Awa vraiment, pardon maman. Ozoloba, bazotika oza na liberté na yo d'expression awa na panel. Tokolobi, s'il vous plaît, bokanga bamicro. Papa, s'il vous plaît, maman Gigi, soko olobi, tika mpe papa Frank à répondre par rapport ya makambo yo. Après papa Frank. Mama Jija Sisa akita te, s'il te plaît. Mama, na respect napesako, okozala kaka wana, papa. Eh, parce que après nazokende mosala, hein. Naokende na kutu na 8 ans après nazokende mosala. Ngai nalobi kaka, je parle avec mon cœur et je ne sais pas soki biso nyonso toza na conscience. Nayebi te soki nga makambo nga nalobi awa ezali mabe, parce que na contexte oyo Fally azosala mosala na ye, je ne comprends pas à quel moment moto azosala mosala na ye aza na faillite te, parce que toyebi ke wi, babanke moto bapesaka mbongo soki moto aza na faillite. Ere akende koinitier projet na ye wana, Congolais moko azalaki kuna te, asengaki nini te. Et puis nakoyeba neti nayoki, nayebi te soki eza lokuta to ya solo, que lui n'a même pas favorisé, ezali moyibi. Bato balingi babimisa mbongo wana ezali moyibi. Nakangi micro, merci. Ok, merci. Je crois que olandi mama Jujulia, tozoloba de makambo. Vous parlez de fonds, vous parlez de l'étape oyo ba répartition ya badépense au niveau ya ministère. Biso toza nano étape wana te, totikali na forme. L'État congolais, à travers son ministère de Culture et Art, accompagner tout Congolais oyo azokende kolakisa drapeau na biso na standard et surtout na contexte actuel oyo tozo besoin to attirer miso ya monde entier vers le Congo pour la situation oyo ezo se passer injuste na Congo. L'État a le droit d'accompagner un Congolais oyo azokende na événement oyo ezali important comme bafootball, comme bato nyonso. Deuxièmement, l'État a le droit ya kofinance. Financement wana eza ndenge bino bozokanisa te. Financement wana, bien que Fally est accompagné, bien qu'il y a un producteur, il y a toujours entourage ne ya Kinshasa, bastaff ne ya Kinshasa, bacongolais ya Kinshasa, babiloko tout. L'État peut profiter pour cette occasion mpo ateka image na ye, mpo asala même bafoire, mpo ateka biloko na l'État akoprofiter. C'est le rôle de l'État. Maintenant, cet argent, elobi te ke soki bazwi, ezali l'argent oyo ezalaki prévu na budget na fonctionnement ya ministère ya Culture et Art. Fally ake kozwa mbongo ya environnement te. Na ministère wana eza ministère environnement te. Baministère oyo tout ozoloba wana, l'État aza na bapriorité, ayebi bien basecteur ozali, basecteur ozali touché, baaugmenta budget mpona bango. E na cas ya baka baaccident boye, mbula ebeti, l'État azalaka na budget yaka prévu oyo abenga yango na cas d'urgence. L'État akoki kodébloquer mbongo na kala, ezali tout prévu na budget. Maintenant, 1 million ezala 200 000, ezala 1 million, Fally a le droit d'être subventionné financièrement. Papa Frank, na texte nini? Na texte nini? Papa, ozalaka mayele. Papa, na texte nini? Ozalaka mayele. Na texte nini oyo bakomi makambo wana? Boni boye, papa? Bino botamboli bamboka nyonso, botamboli mokili mobimba. Papa, na texte nini oyo makambo ozoloba? Mpo oza warrior, papa, ozali warrior. Eza mabe te kozala warrior, mais faut kozala na mboka. Biloko wana kaka miziki, kaka mabina nde wana ekopromouvoir. Tokozwa minduki te? Bakongole tokolo bateke, tozwa minduki, tokende soki wapi, soki kote nini na miziki. Miziki yango esi ememela bato nini? Fally kutu, il faut baengage nde baavocat, bafuta bango badroit d'auteur na bango. On en a marre de vous voir aussi inconscient wana ya miziki. Papa Frank, vraiment na regrette. Mikolo nyonso bakongole tozolakisa kaka médiocrité na biso, mikolo nyonso tozolakisa kaka insuffisance na biso. On dirait toza bato na kati ya développement, toza te. Bamatérese bazalaka te, kaka promouvoir na bato ya miziki. Bacouturier baza kuna, bazo promouvoir bango. Papa na ngai, ezali mawa mingi. O excuse ngai, nakoti kutu retard mpo na se préparer, parce que ngai nazokende na ngai. En tout cas, papa Herman, nakoya soki boza kaka awa ti pokwa ere nazosisa makambo na ngai, nakoya. Mais makambo na regretter, papa Frank, mpo kozala normal, oza na deux poids deux mesures. Makambo eza scandale na mboka neti Congo, bazwa mbongo, guerre tozokoka te, kolia ya bato bazokoka te, mai eza te, électricité eza te, kaka makambo ya miziki nde babimisa mbongo. Parce oyebisa biso eza kesi nini wana? Wana mbongo combien wana ya bisoba? Kaka makambo ezanga motuna bako. Fally que vous êtes bien demandé, arrêtez de ternir l'image de Fally, ce n'est pas normal. Arrêtez de ternir l'image de Fally et puis arrêtez d'encourager les mal, parce que ezali oyo tokolege na bana na biso, tozokende kolege bana na biso ka makambo ya mabe. Eza malamu te, eza bien te, papa. Tout à l'heure. Oui. Mama Gigi, papa Frank, zela s'il vous plaît. Mama Gigi, omélange makambo ebele. Tokende na point oyo ozoloba. Yo mpe osoutenir bato oyo bakendaki epa nanga, bato mpe bakozala contre yo. Awa. Awa On parle de la politique ici. Awa tozopartage selon soi-disant mbongo ebimi mpona concert. Nabia ebima, ebima te. Bato bazo comprendre te, baolobaka mpona rasi. Biso bawario, je crois que tozo se comprendre. Na bandeli koloba, lorsqu'on élabore un budget, chaque ministère, chaque secteur baprévoyaka budget mpona bango. Il y a des secteurs, il y a des ministères, il y a un ministère na basecteur ozali touché à société. Par exemple, baministère ya économie, baministère ya tel tel, baministère ya baentreprise, emploi, entreprise, baministère ya mine, baministère ya éducation. Awa babudget na bango ezalaka élevé, budget na bango ezalaka élevé mpona ezali basecteur moko ezali priorité mpona gouvernement. Maintenant, mbongo eza prévu oyo ya ministère ya culture, ezali azali na bamission na ye eza assigné. Allez d'abord lire quelles sont les missions assignées na ministère de la culture et vous allez venir discuter. Donc s'il y a la guerre, l'État ne veut pas fonctionner. Ici, on n'est pas opposant, on n'est pas nani ici. Ah, on n'est pas ici, il faut respecter quand même. Donc s'il y a la guerre, il y a des pays où baza la guerre, mais football ekono beta, l'État. Tozala, biso na Congo tozala jamais na guerre, tozala agressé non, todéclara guerre. Ce que dit bango, donc l'État ne peut pas fonctionner, l'État ne peut pas fonctionner actuellement. Na secteur na nini, na contexte les pays ezali, c'est l'État peut utiliser tous les moyens pour à faire parler na drapeau na ye partout oyo événement oyo ezala important, oyo ezala na niveau international. Qu'est-ce que vous ne voulez pas comprendre? Merci beaucoup, papa frère. Pas de Jésus, c'est pas possible. Jésus, zwa parole et puis voilà. Ndeko Jean mosusu azalaki na kiti, tozokende na suka ya mpo papa Frank mpe abongamaki mosa. Bozala mwa bref, s'il vous plaît, toke pas de Jésus. Ok, bonjour d'abord à tous. Ngai d'habitude naza mutu na matala na bapanel te, mais na mati parce que eloko moko boye etire nga oyo papa Frank azoloba sur bapasseport de service, tout consort. D'abord, mpona répondre na question ya papa Frank, soki Fally aomérite mbongo wana ou pas, bon, selon ngai, nazokondane nanga Fally te na makambo ya mbongo parce que ye aza artiste. Naokondane plus bamembre ya gouvernement parce que na Congo eya na bapriorité ebele. Nde papa Frank alobi ke non, ministère nyonso ezala na bambongo, babudget mpona kofaire marché ministère. Je crois que mambo ya concert ya Fally ezali na budget ya ministère ya culture te. Bango nde bapropose mbongo wana, mais Fally aza artiste, aza produit oyo aza produit par producteur. Donc Fally, c'est que producteur nazali oyo akotia bamoyen, akofuta Fally cachet na ye, akoluka mambo babiene, tout ça. Mais soki l'État congolais azokota makambo yango boye, c'est que l'État congolais moto aza producteur ya Fally, entre guillemets, mais Non. Bozo comprendre. Tika naloba, nalobi entre guillemets, na affirme te. Papa Frank, s'il te plaît, on affirme te. Attends, s'il te plaît, mon frère. Eloko moko tozo comprendre te. Papa Frank azo expliquer clair que l'État aza na droit ya kosoutenir tout Congolais oyo azotombola drapeau likolo. Bon, même, attends, s'il te plaît. Papa, je n'en disconviens pas. Succès Kasongo olobi no makambo ya mabe te. L'État congolais na droit soutenir mutu nyonso oyo azotombola drapeau likolo. Concert oyo eza mpe concert ya liboso to ebetami na mokili ya libanda oyo eza ke non, mwana mboka aosala fierté ya nation. So tobi tozonga nsima peut-être par rapport poso eza mpo eza stade, stade eza ezorassembler bapublic ya ebele, ozomona. Mais lea baconcert mpe tozongi na baannée antérieure, lea balokwa neti baKoffi babetaka baBercy, ezali mpe basalle oyo ya monene. Bastade de France kutu ezali te. Peut-être Stade de France ezali mpe construit te, mpo Stade de France, événement liboso esalama ezali na 98 oyo babetaka finale ya nini, ya Coupe du monde ya France. Donc na moment na baKoffi banda obeta bastade wana, gouvernement azali na idée peut-être kobimisa mbongo mpo basoutenir bango parce que baza baproducteur. Mais so nakoloba une minute na kata, boloba na bino, s'il vous plaît. Net so toye nete makambo neti papa azocompare na baéquipe nationale. Équipe nationale eza équipe ya nation oyo ezodépendre na caisse ya l'État, Ozomona, nakoloba eloko ngai nde nakoloba, je suis un joueur ya équipe nationale. So na bameme makambo ya bapasseport, biso tobanda voyage na bapasseport de service, parce que na bavoyage équipe nationale, mais na baclub le tobeta ata bamatch ya bacoupe d'Afrique, tovoyage na bapasseport ordinaire. Bamusicien nde baza na bavoyage na bapasseport ordinaire. Yango moni ke ezala mosusu, soki alongwi, azosenga passeport na ye. Soki otali video ya Fally, lere azwaki bavisa, azopesa plus papa, yoka. Ya Fally azwaki bavisa na ye, azopesa, omonaki eza bapasseport ordinaire, passeport de service. Zela, zela, pardon papa, tika fongola micro, natuna question moko. Pourquoi basenga baartiste autorisation de sortir na aéroport? Pourquoi basenga balakisa yango? Bon, kasi autorisation de sortie ezala parce que boko esala événement, par exemple e Fally obeta. Zela, aloba makambo omaîtrise. Sikoyo bake kosala. Yoka kasi, yoka, nazoloba, yo ozokata nga na oloba mambo oyo nga na viva, papa, na oloba ça n'a rien à voir na mambo ya Fally. Yoka na eso succès, omoni passeport de service, ntango oza na passeport de service, eza na ordre de mission ya l'État, eza mpasi na ambassade moko mpo bapimelo visa. Yango moni bajoueur équipe nationale, tellement tobozala mambo, eza mambo ya l'État, tobozala bapasseport de service. Et puis passeport de service, alerte, ozonga kaka na aéroport, contrôle ezala kaka na ba-ANR antu, bapasseport wana ebanda otikala wana, tobakokende ngo na ndako. Mais kanga na micro, kanga micro, s'il vous plaît. Vous savez, j'ai vraiment mal à la tête actuellement. Yango nabaki succès, il faut nazwaka tableau na craie. Mais ce qui est vrai, bamystère bakwaka passeport ordinaire, non de service. Papa, kanga micro. Vous savez, vous dites des choses que vous maîtrisez. Kanga micro. Vous dites Non, on a quitté yango kutu. Eh, écoutez, mais okei lisusu, mais oyebi mpo oyo okei, bomoni moto aye aleti, ayebi makambo alobi te. D'abord, premièrement, l'État, so bakofi baemene ya bavictoire, l'État banda kofinance bango, banda oyebisaka ministère na bango te, banda koganga ngo, l'État financaka bango, ils ont des subventions. Lorsqu'ils bakendaka kozwa, écoutez, bamusicien ebele omona bakendaka wana, bakendaka passeport de service, ebele omonaka bango wana. E ya bachef orchestre na bango bazalaka financé na subventionné na gouvernement, baza ebele, balobaka te. Il y a des musiciens qui sont subventionnés par le gouvernement. Bavoyage na bango, so otali bango, la majorité ya bamusicien congolais bakendaka na bapasseport de service, e bapatron baorchestre na bango, soki ministère abimisi baarchive, bokoregretter na bakombo bamusicien nyonso wana, parce que bayebisaka bino te. Votre problème, c'est-à-dire, c'est parce que Fally a du succès, yango bozosala regard pa na ye. Il y a la majorité des musiciens congolais, je me dis bien, ils sont subventionnés par l'État congolais, bayebisa bamusicien na bango te. Nga nangi napoza question moko. Mbongo euti kobima na mpo na Barcelone, mpo na respect, soki nini yango wana, mpo na sponsoring wana na Monaco, est ce que esala makelelo esali mpo na Fally Ipupa, mbongo ebimi? Non, mbongo l'État ebima, l'État ebimisa. Écoutez, eloko bato bazo comprendre te, allez d'abord lire l'émission assignée na ministère ya Culture et Art. Ngai fo nazwa clé, parce que le Congolais, j'ai l'impression que motu ekomosala mpasi. Tozwa, tokana bato avant yeke mosala baoke te, tokana agency, fo nazwa clé na tableau, nakoya nango awa lelo, nakokoma koexpliquer finance publique, et puis nakokoma koexpliquer le rôle ya l'État. L'État azalaka na l'État, mutu na ye ezalaka partout. L'État subventionnaka baéglise, l'État, église ya baassociation non gouvernementale, l'État subventionnaka baentreprise privée. Soki intérêt na ye, amoni intérêt entreprise wana ezalaka, biloko azosala ezali pour l'intérêt général, so ayengi atombe afaillite, l'État est là pour les accompagner. C'est le rôle de l'État, accompagner tout Congolais partout ezali, oyo azali kosala fierté ya Congo, oyo azali kosala mpona intérêt général. C'est ça le rôle ya l'État. Botika eza politique te. Donc on a critiqué la dame, la manière oyo akotisaki, babenga yango nini, babenga yango nini, y a un mot qu'on utilise dans l'utilisation awa, besoin nani, besoin na ye oyo esengaki barubrique oyo arepartisaki, nde bato bacritiquer. Mais l'État doit accompagner Fally. Na accompagner Fally, ce n'est pas seulement lui donner de l'argent, il peut les accompagner na bamatériel nyonso po avoyager. Aza motu. Par contre, l'État, bon, voilà, ngai nangi na profiter na occasion na l'État koya vers ye. Donc il a le droit de subventionner tout Congolais, j'ai bien dit tout Congolais. Donc Jansi B7. Bonjour, bonjour. Au fait, le problème, c'est quoi? Les Congolais doivent raisonner en étant intellectuels et non avec émotion. Le problème, c'est quoi dans ces débats? Chacun vient avec sa tendance. La dame qui a parlé là, elle parlait, elle donnait des avis par rapport à. Tu sens que c'est une opposante au pouvoir actuel. Tu vois? Donc tout ce que peut faire le pouvoir actuel, elle, elle va contredire. Or, le sujet n'est pas là, au fait. Le sujet est sur la démarche. Est-ce que la démarche est bonne ou pas? Ce que Bravo. M. Franck a dit, c'est vrai. Bravo, bravo, messieurs. Voilà un Congolais. Si on veut Tika évoluer ye dans s'il les te plaît, débats, tika continue, s'il te si plaît. on veut évoluer dans les débats, il faut tolongola nanu ba sentiment. On doit parler rationalité. Ce que M. Franck a dit, c'est vrai. Chaque ministère a un budget alloué annuel. Donc, les arguments comme quoi, oh, bato bazo kufa na nzala, ça n'a rien à voir. Ça, c'est un problème de gestion du pays. C'est pas parce qu'on dépense de l'argent ici qu'il y aura plus de l'argent dans la caisse de l'État. Ça, c'est un autre problème. Chaque ministère, même ici en France, partout dans chaque pays qui est bien dirigé, a un budget alloué. Et c'est à la fin des conseils des ministres qu'on fait le compte de comment vous avez géré vos budgets. Donc le ministère de la Culture, s'ils ont demandé cet argent, c'est sûrement par rapport au budget qu'on leur a alloué. Maintenant, sur le problème de l'accompagnement, c'est vrai, monsieur Franck, ce que vous dites, c'est vrai. L'État, le ministère de la Culture a le droit d'accompagner. Mais ici, ça pose un peu problème. Pourquoi? Parce que, premièrement, la culture aussi, il faut savoir que la culture, c'est pas que la musique. Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup des points d'aspects de la culture qui ne sont pas, franchement, qui ne sont pas développés. Moi, j'aurais préféré. Pour moi, ce qui me choque un peu plus, c'est surtout le montant. C'est vraiment le montant. Si c'était peut-être 100 000 dollars, bon, ça pouvait passer. Mais c'est surtout le montant. Mais moi, je pense que actuellement, il y a beaucoup mieux à faire dans le ministère de la Culture. Par exemple, sur le plan du cinéma. Le ministère de la Culture, c'est un travail pour les comédiens. Vous pouvez mettre un truc comme Hollywood, Hollywood. C'est dans ça, en fait, que le budget, c'est-à-dire la culture, doit se développer. Aujourd'hui, si le Nigeria est respecté, par exemple, c'est par rapport aux qualités de sa production des films. Ça, c'est le ministère de la Culture qui a dépensé. Mais je vous coupe pas la parole, je vais vous laisser parler. Mais est-ce que là, on peut condamner l'État? Oui, je suis tout à fait d'accord avec toi. Mais crois-tu que tous ces artistes-là, ils ont déjà introduit un projet bien élaboré? J'allais venir aussi là-dessus. Le musicien, chaque Congolais a le droit aussi d'être accompagné par l'État, si et seulement si il vient voir l'État pour poser, justement, comme vous avez dit, proposer son projet. Là, il a le droit. Puisqu'en tant que Congolais, il a le droit, puisqu'il paye des impôts. Donc, l'État doit être aussi derrière lui. Donc, ça doit pas choquer les gens si un jour, par exemple, Succès Kasongo, il a un projet de film et tout, parce que apparemment, il était comédien. Naza na projet, papa, nga mpe faut bapianga, naza na projet. Voilà. Donc tu apportes ton projet, l'État peut te soutenir. L'État des critères. Papa Kasongo ya yo eumeli ebele, tozozela projet yango. Jancy, il faut leur dire, il y a des critères que l'État atiaka pour la projet de l'État. Deuxièmement, parce que projet wana, il faut pour l'intérêt général. Ça, c'est d'abord. Voilà. Un projet où ils ont visé l'intérêt général, pas un intérêt individuel. Un projet où ils allaient kolakisa le Congo na standard na niveau international. C'est pour l'intérêt général, pour l'amour du Congo. Dans le contexte actuel, je ne peux pas te contredire, dans le contexte actuel, l'État a passé azoluka par tous les moyens pour à kondimisa bato ke nous sommes agressés et le Congo est isolé, bato bazokufa. Et dans le contexte actuel, l'État peut sortir 1 million. Pourquoi je dis l'État peut sortir 1 million? L'État peut sortir 1 million, il peut organiser, il peut profiter, il peut acheter les heures, l'espace pendant ces concerts pour uniquement 2 ou 3, 4 minutes, ça peut coûter cher. Voilà. Maintenant, le problème, c'est quoi, Papa Franck? Est-ce que Fally et ses producteurs vont accepter? Parce que au risque que le concert soit politisé. C'est pour cela que l'État congolais, et aussi l'État congolais, lorsqu'il a dit, parce que moi je parle pas, on parle pas du projet, de besoin, le besoin, la demande de besoin au ministre. On reste dans la forme, on reste dans la logique. L'État peut tout faire, peut profiter à l'extérieur aussi de ces concerts pour Pour exposer, pour mettre des calicots, pour mettre des photos des gens qui sont tombés à la guerre, pour essayer d'expliquer à toutes Ah bah oui, hein, bah oui, bien sûr, bien sûr. Qui ne connaissent pas. Mais 1 million, oui, je suis d'accord. Parce que le Congo est dans un contexte très complexe actuellement. Donc l'État peut mouiller les maillots à tout moment pour essayer de parler de Congo partout où l'événement qui va, je l'ai dit clairement, Papa, s'il vous plaît, tika bango continuer parce que ozoke mosala moko moko azoka. Moi, pour conclure, moi, je pense que si vous pouvez aider Fally, c'est peut-être dans le sens où, comment est-ce qu'on appelle, faciliter les visas, permettre quelques Congolais qui sont au Congo pour venir en France, oui, dans ce sens-là. Mais pas jusqu'à ce qu'on a vu là, la liste des 5000 places et tout. Non, ça, c'est un peu abusé parce que moi, dans le sens où il y a beaucoup, je sais que c'est possible, c'est faisable, je refuse pas, mais il y a beaucoup à faire dans d'autres domaines. Par exemple, même la peinture, vous pouvez organiser des séminaires ici. Tu vois, c'est dans ça. En fait, que je profiter amener d'autres artistes peintres. Voilà, exactement, voilà. C'est ça des bonnes idées, mais le tableau, par rapport au tableau qu'ils ont, c'est ça qui de soi. Ok, merci beaucoup. On va passer. Merci, c'est un garçon très réfléchi. C'est ça que nous aimons. Très intelligent, papa Jancy. Très, très intelligent. Panthère Noir, natikala quelques minutes. Nati soki kasonga kotikala live. Ngala kendaka nzela nzela tuke. Panthère Noir. Papa Franck, bonjour. Succès Kassongo, bonjour. Et bonjour, Madame Dekotou, dans un panel. Alors, Papa Franck, moi, je ne vais pas trop rentrer dans des débats. Na nasololaka mwa mokie à propos ya tout ce qui est en train de se passer autour ya liste oyo tomoni ya bambongo ebimi. Alors moi, je vais dire, les gens qui font vraiment un problème na likambo oyo, c'est plus bafan oyo babengi bango bagaulois. Moi, je dis bravo si vraiment les papiers là qui circulent est authentique et vrai. Moi, je dirais bravo au ministère. Pour une première fois, ministère ya culture alingi accompagner musicien moko. Aujourd'hui, je vois de Gaulois faire de panel pour dire que non, mboka ezotambola bien te, bazo gaspiller mbongo. Mais on a vu ici avec Ferre Gola qui est parti prester un anniversaire, il y a président, il y a nini, il y a Gabon. Les Gaulois, ils étaient heureux que l'avion présidentiel escortaki Ferre Gola na orchestre na ye. Les Gaulois, ils étaient heureux de dire que Ferre Gola a emporté 2 millions, ce qui il y a dollars pasi après prestation wana. Sikoyo Gabon ezalaki na problème te pendant que Ferre Gola akendaki kozwa cachet na ye ou comment, hein? Bon, eloko bosala ekomi haine moko que je comprends pas. On a vu ici Daniel Massaro kotia liboke ya mbongo tai moko na mwana na ye. On a vu ici Denise kokabola mbongo epa batiktokese, basandra modimbi bazolia bambongo. Pendant ce temps là, le peuple azalaki miso ya kokanga, mboka ezalaki na problème te. Et pour un plaisir ya bato kutu oyo ezoconcerne ata équipe ya production ya Fally te, là vous sortez pour dire que ouais, le Congo a de problème. Si le Congo eza un problème, eza mauvaise quoi, gérance ya président. Eza problème ya Fally te, ni moi ni toi, motu moko ta kobongisa mboka wana. Pour l'instant, baautorité bango moko. Attends, merci beaucoup en tout cas. On sera là pour ça. Même le ah, on peut expliquer bato. Non, mais kaka succès Kasongo. Il faut qu'on explique bato zo biki na papier mikolo. Donc production team. Donc la parole. Bonjour à tous. Bonjour Succès, bonjour Panthère Noire. Bonjour production. Oui, en fait, merci beaucoup pour la parole. Nga na matika na kuyo kulutu. Nga na mati en tant que Congolais, en tant que producteur. Et Fally kulutu kando lobby un producteur na ye ozomona. Et le producteur, tomoni yango très bien, Edi Badiata alobaki yango que non, tout est déjà payé, tout est déjà assuré. Fally n'a rien demandé au ministère de la culture. Comme Fafa alobi yango très bien que badécider baaccompagner. Je trouve ça quand même très triste que on s'acharne sur quelqu'un, Papa Franck, hein, durant les 5 dernières années, excusez-moi de le dire, ok, qui fait notre fierté. Ok? Parce qu'il n'y a aucun Congolais aujourd'hui. Moi, je voyage beaucoup en passant. Quand je voyage partout dans les aéroports, on me dit, Monsieur Thierry, vous êtes d'origine congolaise? Oui. Ah, de Fally Ipupa? J'ai dit oui, en fait. Papa Franck, c'est pas une fierté? C'est une fierté. Le Congo avance parce que lorsqu'il va jouer, On va poser la question parce que J'arrive. Papa Franck, moi je suis un peu déçu et l'hypocrisie. Succès, hein? Il va rentrer, mais succès, là, on a. Je vois très bien, Je suis non? très déçu de l'hypocrisie des musiciens congolais. Papa Franck, on n'en parle pas. Je pense que il fallait pas défendre ndeko na bango musicien en fait. Baloba, non, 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 non. Grâce à Fally Ipupa, la musique congolaise était stand-by pendant 10 ans. Ok? Notre culture était en bas, papa Franck. Et il y a un monsieur qui s'appelle Fally Ipupa. Il s'est battu, ok? Avec ses avocats et ses moyens. Musique lelo, ezonga na poto. Vrai ou faux? Vrai. Ezonga na poto. On a vu les 28 en février 2020 awa. Ndenge babetaka batu. Mais le monsieur, ce jeune homme-là, il s'est battu, musique ezongi. On a vu le 25 novembre à la U Arena, si vous avez un concert, on a été, il y avait des militaires. Mais il a accepté que non, il faut musique ezonga, ezonga. Et aujourd'hui, vous êtes d'accord avec moi qu'en Europe, la musique congolaise est rentrée en force. Et c'est ce monsieur qu'on veut condamner. Mais franchement, ça, on est rendu où? Je suis désolé, en fait. On est rendu où, nous, les Congolais? On a perdu la tête ou bien Merci quoi, en fait? beaucoup, président Timkala Oke Moussala. Eh, tika, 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 tika na chuté. Parce que ça, maintenant, mawa, papa Franck. Papa, tika aloba, s'il te plaît. Eza mpenza mawa na kolela, eza na sens te fait. Ozomona, et puis mwana bato asengi na bino mbongo te, bino nde boye bosoutenir ye. Vous savez quoi? Il a le droit de prendre cet argent et moi, pour moi là, il mérite même plus parce que il y a même pas 3 semaines, vous les Congolais, vous avez dépensé presque plus de 2 millions pour Mike Tyson. Qu'est-ce qu'il va nous rapporter, Mike Tyson? Papa, yo kutoke musika, yo kutoke musika, yo kutoke musika. Non, pas faut toloba makambo mosusu parce que c'est un sens te, ça n'a pas de sens ce qui se passe en ce moment en fait. Je comprends les Congolais, parfois, un instant, je comprends les Congolais, on est frustré, oui, notre pays, il y a beaucoup de choses à faire. Je peux comprendre. Laissez-moi vous dire que la culture peut rapporter des milliards dans un pays. Et en ce moment, notre pays là, à part la culture, on fait rien. Et il y a un monsieur qui nous rend fiers en ce moment, c'est Fally Ipupa. Et ce jour-là, le 2 mai, la RDC sera partout dans le monde, ok? Et ce sera une belle opportunité pour nous les Congolais. Mais on c'est 42 millions, hein? On a ce équipement à football. Ok, merci beaucoup, président. Merci beaucoup. Hein, parce que maman, pardon. Ok, président, écoutez. Ce que j'ai compris, les Congolais ne veulent pas aider. Donc, c'est-à-dire, na Congo, soza na mbongo, l'État ne peut pas subventionner. Donc, l'État va subventionner bato bazangi, a subventionné bato baza nango te. Donc, bato baza nango ne sont pas des Congolais, ils sont moins Congolais que bato bazangi. Ça, c'est de n'importe quoi. Donc, une entreprise de capitaux, pour na mbongo, l'État ne peut pas de subventionner pour à s'améliorer. Il faut subventionner kaka ma petite et moyenne entreprise pour bon, et commis discrimination. Pourquoi vous voulez que l'État a bon yoka congolais? Donc l'État, il y a ça na mbongo, l'État ko subventionner. Donc lui, il est moins congolais que ba oyo bazangi mbongo. C'est ça, non? C'est ça que vous voulez dire. Ngai funa zwa bic mikolo système toka na casse ngai na na tableau na bic, tokomi l'émission assignée dans le ministère wana, les budgets alloués, quel est le rôle ya budget alloué comme ça? Est-ce que ba mission wana eza respecté te? Allez, fils de l'homme, yo oza moto asuki epe succès akanga tokoma na papier mikolo. Merci beaucoup, papa. Oui. Frank, na nalika natuna mituna mibale. Ya liboso, oh, mama akei na ngai, natuna ye mpo nayoki alobeli makambo ya avion présidentiel ememaki Ferre na nani na Gabon. Avion wana ezalaki présidentiel, avion ya Congo ou bien ya Gabon? Wana motuna na ngai natuna mama wana. Et puis na 2 millions oyo alobi ke Ferre azwaki yango na gouvernement na biso ya Congo ou bien gouvernement ya Gabon, président ya Gabon nde apesaki Ferre nani mbongo wana? Wana motuna na ngai natuna mama wana. Motuna ya mibale na ngai natuna mpe ndeko oyo auti koloba, alobi ke non, Fally akendaki ko nini ko ou bien ba organisateur ou bien groupe ya Fally ekendaki kosenga mbongo te na gouvernement na biso. Mais tozomona video oyo Zakari azoloba devant nani, mwasi wana ya nani, ya ministre ya culture, azoloba makambo ya mbongo ke akendaki kosenga gouvernement etia loboko na nani, na nini, na Événement wana ya Fally mpo un projet bazalaki nango par rapport. Est ce que video wana eza ya lokuta ou bien eza ya solo? Bon, question na yo d'abord, ba deux questions na yo, je n'ai pas soutenu la dame parce qu'elle parlait de l'autre côté. Azalaki abanga na mokolo nakotika aloba, c'est par rapport deviner mwana contredire yaki tina ebaki azalaki libanda. Mais je te repose la question: est-ce que Congolais moko te, lorsque occasion boye, événement ezosala ya Congolais moko aza na droit ya kokotisa projet moko te oyo ezala pour l'intérêt général et accompagner événement oyo, ezali mabe ou eza malamu? Bon papa, nalingi napesa position moko te na nini na motuna wana, parce que ok, na nini, na événement oyo ya concert ya Fally, na mbongo oyo na yo. Kokotisa projet na gouvernement mpo aye na projet na ye et que gouvernement avalide mpo aaccompagner concert oyo, eza mabe o malamu? Soki eza na revenu oyo ekokota na gouvernement na biso, na mboka na biso, eza malamu. Soki ekokota na mboka na biso te, eza mabe. Imana ekotaka combien na mboka? Makambo ya football nayebi te, c'est pourquoi nalobi nakoki koloba te makambo oyo nayebi selo. Écoute, événement ekota mbongo na mboka, je vais te répondre. Sikoyo nake awa attends, comme gestionnaire nayesaki bino folo zwa bic na papier. L'événement qui va jouer là-bas, l'événement oyo se dérouler na France, ça va rapporter aux Congolais beaucoup d'argent. Pourquoi je dis? Fally, c'est un Congolais, on va lui payer cet argent-là. Cet argent-là akoya nango badevise, akoya nango awa, akoplace yango na babanque na bino. Ata aza place yango kuna, Fally vit ici et lere akoya, akovivre na mbongo wana, akofuta batravaille na baemployé, bakoya na devise na awa, bakosala change wana, devise wana ekende na banque, ekomi na réserve na banque. Tout Congolais oyo asalaka affaire extérieure international, mbongo wana ezongaka na Congo. Tout Congolais na moyen nyonso, kotindela bandeko na ye, kolesa bafamille na bango, donc ça va sauver même des familles congolais, ça va sauver des familles congolais. Deuxième chose, c'est le Congo moto ekozala à l'honneur et les gens qui ne connaissent pas le Congo, ils vont encore rappeler aux gens, c'est le pays de guerre oyo baza na guerre injustement. Ezali rappel sur le plan diplomatique, ça doit rappeler, c'est ce que le président asalaka, c'est ce que baautorité nyonso basalaka partout oyo bazali, bazali korappeler bato ke c'est le Congo oyo bino boabandonné. Et lorsque les gens vont demander Fally qui? Fally du Congo. De quel Congo? Le Congo oyo ezali agressé injustement, c'est-à-dire ezali rappel. Et lorsque tout Congolais, oyo Congolais nyonso azalaka na entreprise na extérieur et que siège eza na Congo, babenga yango, amemaka badevise, badevise ezongaka mboka, badevise wana na kati ya marché ezocircule et eke na banque, yango na banque ekomi réserve et ça peut partir de la stabilité économique aussi, parce que là bandingari bawest africain nde basalaka mbongo awa, bazalaka na Congo, mbongo na bango ekendaka na mboka na bango. Donc ça fait partie ya économie, ya développement, azo faire partie ya développement ya société congolaise aussi. Donc bolingi asala nini? Bajoueur bapose question, barapportaka combien na Congo? Papa Frank. Eza agression étatique. Papa Frank, bon, nalanda yo mingi, na respecte ya baréflexion na yo par rapport ya situation oyo ya concert ya Fally. Makambo oyo oloba wana, naza d'accord na yo te, na yo mpe te, parce que nini, concert. Explique nga clairement en un mot, d'accord te mpona nini, ok. En un mot, c'est-à-dire concert ya Fally ekosala, ekokotisa nde mbongo na gouvernement ya France. Gouvernement ya Congo ekoprofite na eloko moko. Pas français. Ya mibale, papa, ya mibale, botika koloba keno likolo ya tel musicien nde Congo. Match ya Coupe du monde ekotisa mbongo na Congo? Oui, longtemps, papa. Match ya Coupe du monde oyo bajoueur bazokende ekotisa mbongo na Congo? Baboxeur bakenda kobunda à l'extérieur ekotisa mbongo na Congo? Ekotisa mbongo na Congo. Les musiciens seront payés, les boxeurs seront payés, les joueurs seront payés, ils vont ramener badevise na mboka. Et ezalaka kutu, eza kutu mpona mbongo te. Ezali mpona kolakisa mokili bombaki ya un Congo qui existe. Tomonana, merci. Kasongo, dernier mot. Merci beaucoup, papa Frank, bonne journée. Nake mosala. Kasongo, baloba ya pala oyo ya suka, olobi nini? Bandeko, nsima tokosala live, nsima toke. Nga vraiment na ndenge kolanda du début, ntango obandaki vraiment live oyo, façon ozolobela, malgré tout heure moko to se comprenaka te entre biso mibale, tosala badébat na yo, heure moko mpo coince nganga mpe na coince. Mais aujourd'hui vraiment naa d'accord na yo, makambo oloba à 100%. Toza na problème moko, tooloba eloko moko awa, eza Fally te ake vers gouvernement, eza gouvernement aye vers Fally Ipupa par rapport ya makambo na ye. Tout est bloqué, producteur na ye, équipe na ye, tout basali makambo tout. Toza na problème moko, soki olobela likambo eza normal, bazotraite okomi warrior. Oyo eza makambo te ya bacamp, eza makambo ke artiste azosala makambo ya bien, gouvernement alobi asoutenir ye mpo aza artiste. Olobaki yango ke tout Congolais oyo azotombola drapeau likolo, l'État congolais aza na droit ya kosoutenir ye, comme nga mpe l'État mpe aza na droit ya kosoutenir ngai. Mais aujourd'hui, parce que c'est Fally Ipupa, toni tokomisa yango affaire politique. Non, il y a un moment il faut arrêter. Sikoyo ngai na koloba boye, namoni bato ebele bazoloba un tel asalaki boye, un tel asalaki boye. Ebongo un tel wana, soki baéquipe ne baza na connaissance te ke faut basenga mpe aide, basalaki yango te. Ça se voit que l'artiste, il est bien organisé, azosala makambo na ye, ezomarche bien. Gouvernement atali non, par rapport ya baartiste congolais, parmi les artistes congolais toza na mwa élément moko boye aosala makambo bien, pourquoi pas tosoutenir ye? Taizo na ye, mbongo ebimi, bovandi mie. Oyo ninja wana ayaka, soki komoni nani oyo ya Belgique wana, Rambo, soki ninja, soki commando ayaka. Soki nani, komole nani? Vandam. Merci beaucoup, nani, Bayungu TV, merci. Vandam aye, azwi passeport diplomatique, mbongo ebimi, bovandani ye. Sikoyo mwana mboka azobeta neti nga na balive na nga liboso nalobaka yango, l'État faut soutenir Fally. Moto opekisanga te. Soki mpe artiste mosusu lobi atie concert ya monene, l'État faut soutenir ye ndenge azosoutenir Fally. Yango bayebisaka bino, bozala na baprofessionnel, bosala makambo ya bien mpo bato baya vers bino. Bino oke mpo vers bato te, parce que baotala osala nini. C'est ça le problème, bozo comprendre te. Na soi-disant baintellectuel, bato balobelaka politique, bozoya kokotisa makambo yango, bozo maîtriser kuta eloko te, mais bozoya koloba bilobaloba. Ngai, mpo na nga, l'État il faut soutenir Fally. Artiste mosusu, Werrason, JB Mpiana, Ferre Gola, soki baza na baproduction ya minene, l'État faut soutenir bango. Pourquoi? Baartiste wana bacontribue trop, bambongo na bango, badroit d'auteur, bazwaka eloko te, babénéficiaka eloko te. Soki abénéficie na nini, na soutien ya Stade de France, mabe eza ezondire basali ye rappel ya badroit na ye te. Mpo na nga eza barappel te. Lokola ekomi boye, ngai alobaka na ngai, mais ntango nayaka na opération, oyoka opération sala boye, sala boye. Lokola bozocombattre culture boye, okomona mpe bato mosusu baya kocombattre baartiste mosusu, musique na biso moyen avance ozala te. L'artiste Fally Ipupa aosala lokumu, aosala honneur ya Congo ti Congo kutu te, ya Afrique. Comment na mboka na biso mo tolingaka korespecte artiste na biso te? Bolongolaki fanatisme, bolongola yango, ezoboma miziki na biso. Botika miziki na biso. Biso tu tosala balive, l'État faut atala badroit d'auteur, bakompagnaka bamusicien te boye boye. Tobanda koloba yango na balive, mais lelo discours échange na bato oyo toyamba. Olanda bango, et puis bango moko bazoloba, Kasongo, bango moko bazoloba ke l'État accompagnaka musicien te. Donc c'est Oh, vraiment Congolais, nayebi te so tolukaka nini yango. Nga kutu bapesa te, edérange ngai eloko. Te, ngai naosepela kaka moko mpe tozala baréaliste, bandeko nanga. Ai nake mosala, bye. Merci, papa Frank. Ok. Ok.